donc nde bazoloba komi que non bakenda so ba course au pouvoir bakenda ko welela basali soki ndenge ni nini yango oya apesa batu eloko apesa biso ezate tomoni que non elo donc na kata misne bazalaki wana muta suka ezalaki ye moko papa na ese tout ta ya palangani ye eloko apesa batu ezate tomoni que eloko apesa batu ezate na ba makambo ngo déjà ezalaki non déjà mo bulu vuluba donc mawato iswa ezalaki falsifié bandeli papa nduku nzambe expliquer yango clair papa John yana zoloba na on a répété lisusu papa John tango zoloba ezalaki témoin bon expliquer siko pona zala vraiment clair pour peut-être l'air mususu papa l'air mususu pas expliquer ndeta expliquer te mais na zoloba maloba oyo mowe azate bakosela mowe makamuti papa John terre za la témoin likole za la témoin mupepe za la témoin mabele za la témoin maye za la témoin na maloba onga na zoloba papa nduku ayebisanga lobiki non ezala kite nzomantangu ko mwana 8 ara wapi aloba nanga ton ezala ki marque na tina awa nyonso makamongo tu ezaka awa donc oyo ebomi makamo ebele loba ya soki kaka la tindi kaka pouf bon mona ba secret belé zali awa bon nini na expliquer ka donc mwanda mbukaka oyo aparti wana papa nduku ayebisanga nini abike non papa John alalaka ngauna malike na mukongo me mbala liboso na découvrir loko wana abi papa John alalaka aloti ndoto papa John tango zano zoyiba na loti ndoto amona ndete moko moyi na kikongo babenga ngo ntango naza mukongo mais na yeba kiteke ndete no moyi kombo na ngeza la ntango papa nduku nde muta expliquer nga no moyi na kikongo babenga ngo ntango abitango alali amoni ndete moko moyi kotina kata ndako moko boye abiki non bon eza ndengwana tande na moni ndengwana donc komona ne komi nzoma ntango nenge papa nduku expliquer ngai mais na kata ba histoire soko kotala balobi nini non kombo ebimela nation ya basaliki zila 3-5 babimi bali babima beba lobi bobima te na chiluba malheureusement na yebi chiluba te fa na yeba chiluba la beta ngo vraiment bien nyonso wana papa tant na ebisa papa nduku ndenga papa nduku abi ezaka mama John makambo na yebi yango te nazoloba Teresa témoin si elle les a témoin mabele ezali témoin mu pepe ezali témoin tout on nazoloba naloba kike parce que nazoloba vérité soki ndete mo soki donc mamwe bele oyo papa nduku expliquer ngai ba biloko wana tout ezali nango awa na ba manuscrit na ye ezaka awa na place eloko oyo yango ndemte fani nyonso ya nazoba ndeki non bandeli tel mais avec nango falsifié yango to mona retida te mais tozoloba yango tozo répéter yango na messedique déjà dans un premier temps na tentative oyo salaki poto la sakende que non boyebi biso to sakana rata ba photo na biso yango ya cameraman tala yango bien oyo ba beti ba kamati ba che biso elongi nanga eza wana donc ba zui ba che elongi nanga ikuna na kati ba che elongi nanga ikuna oyo ba cha que soi-disant que ndeti 666 elongi nanga ezali wana donc ba cha yango comme moko 666 d'une manière ou d'une autre donc bakamata ba cha wana donc oyo ezali awa ordonnance na bango ba signature no ezali awa donc babilo oyo ne tozolo bagine non na stade to komi de to sama sécurité donc il s'agit de porter plainte to komati na niveau wana zolo bango donc na déterminé donc oyo eza avertissement ya liboso to pesi pour mon que non na minute o stade to komi nango eza suma sécurité oyo déjà za la ana kata mikila oyo to mema yango na ko mema yango na memi na porter déjà mouvement na bino oyo eza a déjà na kata mikili déjà donc plainte sur si wana to saisir ba chaîne internationale ba chaîne no ba z balinga hotel les ebelin ba kongo mikili les aliens balinga la facile les aliens to kititi na kisasa ba Molière TV ezali donc to ko porter plainte to l'exi ba image wana il s'agit to kitana kisasa to saisir tribunal to saisir tribunal yo ke ne reprouver biso ki rwana yo na ba souffle oyo lexaka na ba biloko oyo nyoso ko cha mutu ba biloko oyo bo beta tina niveau ya Facebook boyebi combien ça coûte donc oyo tout donc tozolo ba wana donc pour nous faire voir net non toza ma sécurité mais à ce qui concerne radiation ba expliquer ba tout clair donc to longwa biso atiko mutu alongwa biso azate donc bref ba biloko na bino o bino bo beta yangwana o ba misu ba yeba kate ko no ba longola bango ba sala soki boye ba zongisa boye na mukola lelo pour bo comprendre que net non ba longola kana ba donc ba longola biso moko to benani to zongi siko na kate église mère
oyo ya fondateur atikaki papa kwa lufa chiyombo chilogo comme église de la foi par Messie Jésus-Christ. Tozongi kuna na kata siège, kuna tozo évoluer fina biso toza tranquille. Donc bo sala boulot na bino na ndenge na bino, bo tika biso tranquille na ba vie na biso za te ndeti non, soyi mutu mwa malaria ga kanya meliga kisi ya tala. Bino mo bo chaka ba conscience wana kata mutu na bino. Ya ngomoni ba osela bino. Ya ngomoni ke donc mwende ke sida ga o ezaka bo ba mutu siko yeyo pe atelemi, mo ebono ba lisusu za te. Bona ba mensonge osiko. Bokolo ba siko nini? O bino bo gangela rasiko bokolo ba nini? Donc nzamba sala ndeto ba non, likamna tanango ba o tout ozo bimisa. Donc ezana nga moi muke ba moquette bimisi. Parce que le mususu donc fani na parler on a na bimisi ngote boyebi position za unité mais ceux qui vont continuer bo mona net non tout wana tanga ko bima bo za la surpris pe bo za la bâti na niveau moko boye mobulu donc pona que ne musika te dans un premier temps na suki wana pour te okota na ba point mususu